Nzambe akosaka te. Bisengo bijali kojela bayengebene. Nalingi bino baso kosepela. Maluba mangai wa bino makoki kobongwana te. Najali kokebisa moko na moko bana bandimi na ngai bobungisa te. Moko te azali elombe na lingomba oyo, botuna baoyo bayebi nga. Nazali kokebisa moko na moko bana bandimi na ngai bobungisa te. Moko te azali elombe na lingomba oyo, botuna baoyo bayebi nga. Maluba mangai wa bino makoki kobongwana te. Nazali kokebisa moko na moko bana bandimi na ngai bobungisa te. Moko te azali elombe na lingomba oyo, botuna baoyo bayebi nga. Nazali kokebisa moko na moko bana bandimi na ngai bobungisa te. Moko te azali elombe na lingomba oyo, botuna baoyo bayebi nga. Tusamba. Entsambu zange Mfumu yetu Yesu Kristo, yozola kwange Tata Nzambi wa se, yo untwadi wange Tata Mwanda wa velela, bika wa kwa masikilanga muna yetu tukwaya kwa yele mvu se ye mwani Tata Mwanda wa velela. Amen. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo ezali nde mokolo ya yenga oyo batangeli biso na kati na Bible na mibeko na ye te topesa yango mobimba epai na ye, pamba te na mikolo motoba oyo ye asalaki, mokolo ya sambo nde apemaki. Yango ye moko asengi biso yango ete biso bakristo oyo tondimeli Nkolo Yesu mpe Papa Simon Kimbangu topesa yango mobimba epai na ye. Likambo yango Na tango ya ba papa babandaki kolobela yango ete mingi bakolobaka ete ah posa ya koya na ndako ya Nzambe, ko assister na ndako ya Nzambe, kasi soki totali bowumelaka mingi. Nzoka nde ye asengi biso yango topesa yango mobimba epai na ye. Soki totali na bato na mayele Oyo bakotalaka mikolo donc elakisi ete tokopesaka kaka ya ndambu epai Tata Nzambe, po soki toke na butu ya mokolo ya poso pona kotali na tongo ya mokolo na yenga, tokobanda na zero heure ti kino na zero heure ya butu ya yenga pona kokende mokolo na lundi. Yango nde biso tokotosaka. Na ndambu oyo ye asengi biso banda 9 heures tii pokwa topesa yango epai na ye. Yango lelo oyo biso awa na Yeluselemi tomati na kati na ngomba ya Yeluselemi mpo na kosenga na mabondeli mpe kosanzola ye na banzembo. Tolandi mateyi na biso banda na ba nzembo oyo ewuti koyembama awa. Ba chorale nionso oyo ewuti koyemba etali kaka na liteyi. Na kati na mabondeli tozali kosenga. Na ntina na mpasi, kimia ezali te na mokili mobimba. Mpe oyo bauti kotangela biso na mokanda ya Tata Nzambe na mama pasteur, ndenge auti koteya biso. Manso wana ezali nde likebisi. Sika tozali komona eke Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, esengeli azala na biso awa. Kasi mikolo nyonso ezali komonana ete ke tozali nde ko representer ye na ntina mosusu te, na ntina mosusu te, okende kokuta ye butu moi koyamba bato oyo bazali kowuta mosika. Ezali nde bilaka batata batikalaki kopesa biso, balobi ete awa na Yeluselemi, na mikolo ekoya, ntango wana mokili, bato ya mokili bakososola ete makambo nyonso ezali awa na Nkamba. Ndenge touti koyoka nzembo ya Shitiki auti koyemba ete Nzambe nde afandi na Nkamba. Na mpasi, moto nyonso akoluka esika Tata Nzambe azali wapi. Ayebi ete Tata Nzambe azali na Nkamba. Akoluka moyen nyonso mpo ete akoma na Yelusalemi. Yango nde bilaka ezali kokokana. Tozali komona eke absence mpo ekomi pasi mpo na kozwa Tata Molimo Santu, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Surtout biso bato tofandi pene na ye, soki tosali molende te, moyen ozwa papa ezali te. Nzoka nde elobamaka ngonga kutu ya komela mwa mai na ye ekomi na ye mpasi, pamba te bilaka oyo batata bapesaki yango nde ezali kokokana to esi ekokani. E biso bato tofandi pene na ye na ntango wana nde kondima makasi oyo balobi na Kikongo ete ntango iyi lukwikulu lufutikala ngolo minu tufutikala ye minu kya ngolo kadi mana masila bamase mulunga na menena sida kala mpasi mulwaka ana na tata mwanda velela kadi banzenza basakidi nkangu usakidi suwa kala muna mpasi ngeye kanzi buna una minu kyaku minu kine kina yaku dina dina yaku mpasi buna lombele die minu kya onso no Nzambi ukusadisi ka Nzambi yankakako tata Simon Kimbangu ka Nzambi yankakako tata Simon Kimbangu kiangani dina ningani yina yani malumbu kya unu vo ka mambu mankakako tufuti tatamana tukalaka ka ngolo muna bisambu katuyoyiko muna bisambu kadi vo tuyoyile muna bisambu kolo wa kina kina yeto sikya tina mukuma kya vwa kwa nza tukala ngolo muna bisambu tukala mpe ye ntuma manuza mbote muna mana makata kututuma nthungulu ina yetu nkhununu zina yetu tuna kuni tuna twedi kati nthungulu sitwatunga bifulu byo bya onso binaku bya bisinzo twatunga eno zinzo zina futi lwakila banzenza kadi dina twasilwa kuna yetwela kadi nzenza zozo buzizi zifuti dia zifuti nwa kasako ndio bobizidi mbakwane siluku na sosi eketi kweli kuna sumbila eketi kumbanza ngungu eketi kweyi kanti byo bitutasala bituta kuna twedi ibina banzenza bafuti lwakila dyau Papa Simon Kimbangu Kiangani, Mfumu wa dibundu, mambu matatu kakakatulombele twakala ngolo muna bisambu, twakala lukwikulu lwa ngolo minu ye katuyoyiko muna bisalu yo bya ntungulu ye kuna ye twela. Tolobi mwa moke na Kikongo po ete mingi pe bazali kososola Lingala te. Yango Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani alobi ete makambo oyo na mokolo na lelo oyo atindi biso po ete tokomisa ndenge tozali komona boye elakisi ete likambo na biso eza ya solo. Tala temoignage oyo ezali te bakonzi ya minene minene, ezala ba mindele, bato mwindu, bazali ko temoigner ete Nzambe afandi awa, awa na Yeluselemi esika ngai na yo tozali. Elakisi ete tozala na kondima makasi, tozala ya kotindama ndenge Papa Mokonzi ya bule azali kotinda biso. Kozala makasi na mabondeli, mabondeli ya bangonga toyebi. Tongo tongo toye ndako ya Nzambe. Moi mobimba esika, esika tozosalela misala na biso, bangonga ya mabondeli toyebi. Ngonga wana soki ekoki, totelemisi misala, tobondeli. Pokwa oyo tozalaka na chance, soiree ezali nanu, soiree nanu ekangami te, ko assister na soiree. Na butu pe bangonga na biso tobosani yango te. Oyo ya mabondeli, yango nde Papa asengi biso na kati na misala botongi toza koloba kati na Yeluselemi pe esika nionso oyo lingomba Tata Simon Kimbangu ekeyi na ba paroisse. Tokoyamba bapaya ya ndenge na ndenge, bapaya wana bakotuna wapi paroisse Kimbanguiste. Bayebi ete tozali bana botosi. Soki bakomi wana, bakozwa esika ya kolala, esika ya kopema. Bayebi pe te ke kuna ba kimbanguiste bakozangaka eloko ya kolia te. Bazali bana botosi, batosaka maloba ya ba tata na bango. Eloko ya kolia ekozanga te. Yango nde esika wana papa aza kotinda biso kolona pe kobokola solo. Ndenge toyambaki tata mokonzi ya mboka, liloba papa Mfuma Longo, papa Simon Kimbangu Kiangani asengaki na mokonzi ya mboka ete esika nionso oyo lingomba ya tata Simon Kimbangu ezali awa na rdc, tozali na ba mabele biso tolonaka, tokobokolaka yango. Tosengi epai yo tata mokonzi ya mboka, na tango wana soki biso tosengi ete cadastre asalela biso ba mikanda mpo ete mabele na biso wana ezala na kimia, wana nde lisungi tosengi epai na yo papa mokonzi ya mboka. Mokonzi ya mboka mpe andimaki, ye alobaki, ah papa likambo ya sagesse mpenza oyo osengi ngai. Yango tala, biso bato baza kosengela yango nde tozala makasi na kobongisa na bisika wana na kati na ba paroisse awa na kati na Yelusalemi. Biso bato tofandi awa na kati na Yelusalemi, totika ba mboka na biso toye kofanda na kati na Yelusalemi. Toyebi ete na misala na biso moko mpe yango esungaka biso kozwa mwa eloko ya kobika na yango, kuna mpe kaka totongelaka lingomba. Kasi priorite na misala ya lingomba. Soki tata mokonzi ya bule alobi te mosala boye ezali, biso nionso toke nanu na mosala wana. Oyo ya biso moko totiki nanu moke sima. Na tango wana ezali ete ah sika mosala ezali te, ah wana nde tozui nzela tokoti na misala oyo ya biso moko. Maloba wana nde papa Simon Kimbangu Kiangani apesi nga mpona mokolo na lelo. Nakoka ko transmettre makambo misato oyo. Mabondeli, tobosana te, misala ya botongi, kolona mpe kobokola. Tala lelo oyo bandeko na biso na etinda ya Tata Molimo Mosantu Papa Simon Kimbangu Kiangani na Brazzaville kuna bakei mpo na botongi ndenge mitindo na ye epesamelaki, mosala eza kosalema kuna. Oyo mpe Tata Mokonzi ya Bule asengaki na ntina na Europe, Asie na Amerique. Elikya mpe ezali ete bisika nyonso wana bazali kosala misala ndenge ye moko Tata Mokonzi ya Bule atindi biso. Toyebaka ete likambo na biso ezali te peut-etre que ekomi pene, kasi likambo esi eyeli biso. Yango ngai na yo oyo tondimili Papa Simon Kimbangu, oyo tozali na bilembo ya Papa Simon Kimbangu, ngonga yango oyo tolongwa na ba distraction, tolongwa na ba distraction, po Satan pe nde ye omonaka tango wana ike Tata Molimo Mosantu, Tata Nzambe aza kosala likambo na ye, ye pe akosala molende na ye po ete alongola bilembo oyo biso tozwaki na Tata Molimo Mosantu. Akolekisa ba nkembo na ye oyo ezali ete yo oza na mpasi, likambo ozomonela mpasi, ye aye kolakisa nkembo, okomona pe ale olandi nkembo wana ya Satan, oye kozangela. Kasi Tata Molimo Mosantu azali koteya biso butu moi. Tolanda bisengo ya mokili te. Tolanda ba nkembo oyo Satan aza kolakisa biso te. Ndenge baza koteya biso. Elateli na biso, bizaleli na biso, ba papa balobaki yango eke awa na Yelusalemi mikolo ekoya, Bapaya bakoyela bino oyo bakowuta na Amerique, bakoya na kofanda na Yeluselemi, nini kotala bizaleli na biso ndenge tofandaka na Yeluselemi, makambo balobelaka, ndenge nini tokoyambaka bana, ndenge nini Koyamba elakisa ete na kati na ndako ya Nzambe, mwana moke awa abotami akokisi 3 mois, ndenge nini kobimisa ye na kati na ndako ya Nzambe, ndenge nini tokoyambaka bandimi, ndenge nini tokosalelaka ba mariage na biso, ndenge nini tokokundaka bibembe, manso wana bakoya koyekola yango. Ndenge nini tokolatelaka ba mama kitambala na biso, ndenge nini tokolatelaka kitambala na biso, e biso ba tata ba style na biso ya kolatela, biso pe ba mama ndenge moko ba style ya kolatela, nionso wana bakoya ndenge toza komona ete moko moko bazali koya, donc ezali ya solo. Ndenge batata bapesaki biso bilaka na esika wana nde biso bana Nkamba to biso bana Tata Simon Kimbangu tozala mayele se likambo yango esi ekokeli tango. Ndenge naye ko reprendre yango ete sikoyo nde esengeli Papa Simon Kimbangu Kiangani azala na biso awa. Kasi, kende kokuta oyo bawuti mosika esi batondani kuna. Il faut bazonga, baza bato ya misala, bazonga. Yango tokangama kaka na makambo misato oyo Tata azali koteya biso na kati na bolingo, mibeko mpe misala, okombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa mfumu wetu muzula kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.